Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Boutique Bijou d'or Mosi, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or Mosi boss, voilà, couleur riche. Boutique Bijou d'or. Boutique Bijou d'or Mosi elengi. Bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya Bidor TV. Nga ndeko na bino ya mwasi naye kopesa bino information. Chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi te, aza nde gravement malade na hôpital. Donc nautaki kosolola na ndeko moko ayebi ye bien. Alobi na nga mama Bijou akufi te, azali na hôpital, babetaki ye mingi, yango aza na hôpital. Donc banouvelle oyo toyokaki à partir ya lobi ke ndeko na biso ya mobali, chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi, ezali fausse information. Akufi te, azali malade na kati ya prison. Donc eza na bandeko mingi babengaki nga mpona kotuna nga: "Mama Bijou, est-ce makambo yango eza ya solo?" Eza ya solo te, ndeko na biso akufi te, aza na prison, aza nde gravement malade. Information ekomi, donc aza na jour na ye akokufa, oyo Nzambe akobenga ye, mais pour le moment akufi te, aza vivant. Merci. Bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya Bidor TV. Nga ndeko na bino ya mwasi naye kopesa bino information. Chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi te, aza nde gravement malade na hôpital. Donc nautaki kosolola na ndeko moko ayebi ye bien. Alobi na nga mama Bijou akufi te, azali na hôpital, babetaki ye mingi, yango aza na hôpital. Donc banouvelle oyo toyokaki à partir ya lobi ke ndeko na biso ya mobali, chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi, ezali fausse information. Akufi te, azali malade na kati ya prison. Donc eza na bandeko mingi babengaki nga mpona kotuna nga: "Mama Bijou, est-ce makambo yango eza ya solo?" Eza ya solo te, ndeko na biso akufi te, aza na prison, aza nde gravement malade. Information ekomi, donc aza na jour na ye akokufa, oyo Nzambe akobenga ye, mais pour le moment akufi te, aza vivant. Merci. Bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya Bidor TV. Nga ndeko na bino ya mwasi naye kopesa bino information. Chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi te, aza nde gravement malade na hôpital. Donc nautaki kosolola na ndeko moko ayebi ye bien. Alobi na nga mama Bijou akufi te, azali na hôpital, babetaki ye mingi, yango aza na hôpital. Donc banouvelle oyo toyokaki à partir ya lobi ke ndeko na biso ya mobali, chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi, ezali fausse information. Akufi te, azali malade na kati ya prison. Donc eza na bandeko mingi babengaki nga mpona kotuna nga: "Mama Bijou, est-ce makambo yango eza ya solo?" Eza ya solo te, ndeko na biso akufi te, aza na prison, aza nde gravement malade. Information ekomi, donc aza na jour na ye akokufa, oyo Nzambe akobenga ye, mais pour le moment akufi te, aza vivant. Merci. Bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya Bidor TV. Nga ndeko na bino ya mwasi naye kopesa bino information. Chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi te, aza nde gravement malade na hôpital. Donc nautaki kosolola na ndeko moko ayebi ye bien. Alobi na nga mama Bijou akufi te, azali na hôpital, babetaki ye mingi, yango aza na hôpital. Donc banouvelle oyo toyokaki à partir ya lobi ke ndeko na biso ya mobali, chauffeur oyo abomaki mama na biso Yvonne akufi, ezali fausse information. Akufi te, azali malade na kati ya prison. Donc eza na bandeko mingi babengaki nga mpona kotuna nga: "Mama Bijou, est-ce makambo yango eza ya solo?" Eza ya solo te, ndeko na biso akufi te, aza na prison, aza nde gravement malade. Information ekomi, donc aza na jour na ye akokufa, oyo Nzambe akobenga ye, mais pour le moment akufi te, aza vivant. Merci. Biso nyonso na bilore butike, tokota na biso tolata voya nsimba bogar tala hey! Ezali na ndenge na yo mwani balobi tokota lelo biso nyonso na bilore butike, tokota na biso tolata. yo mwane. Ka eye eye na kati ya Matonge, maison de passage na biso. Maison de passage na biso yango oyo, maison de passage na biso eza na ba climatiseur, ezali climatise. Maison de passage na biso eza na Matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso toza na ba appartement oyo ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres wana eza na ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na oyo na kati. Chambre oyo ezali ya pamba, oyo eza kaka na salle de bain, okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya monene, comme okoki koyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso, toza na balune ebele, toza na groupe na biso. Soki courant ekei, totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, eza na sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na Matonge, toza kobengisa bino, mwana nyonso tu ya Poto, benga numero oyo ozomona, réserve place na yo mpona ozwa place na yo ya kolala na kati ya maison de passage na biso. Tozali na boutique oyo bazoteka badivers, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini? Voiture oyo totie na disposition na bino, bato bozoya na katikati ya maison de passage na biso oyo tobengi yango Bidor. Contacte Bijou d'Or TV, contacte numéro oyo omoni, réserve place na yo, ozwa place na yo avant, parce que baplace na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant, zwa place na yo, okozala jamais déçu. Merci. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, +49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. +49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà, la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali video na biso ya publicité. Voiture na biso eza na Congo. Moto olingi okende na yo Congo, contacte Bidor TV na voiture oyo outi komona, okozala jamais déçu, parce que mama Bijou d'Or alobi eza mpona biso badiaspora. Mama Bijou d'Or, naza na besoin ya bapartenaire. Yo partenaire, place ozali, contacte mama Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or aza ya besoin ya bamicro, mama Bijou d'Or aza ya besoin ya baordinateur. Bosepelaka na mosala na nga. Soki olingi osoutenir mama Bijou d'Or na mosala na ye, numero na nga eza wana. Merci.